Augmenter, ça vient à 4 000 bins. Ah, ma carte, on a augmenté. Je vais aller sur le chemin et tu vas poser à ma carte de milliers. Il y a du jeune. Il y a du jeune. Donc, tu as Nassia. Non, Nassia. Nassi. Kadiboyika yeyo, moi c'est Guy Pablito. Aouti Hollande, a quitté Kinshasa, a bouki porte ya hôtel ya Guy Pablito, a koti na chambre ya Guy Pablito, a kangesi papa ya Guy Pablito, ndombele, grand ndombele yeyo, obozomo na photo, 74 ans, grand ndombele, papa na Guy Pablito. Moi c'est na yeyo, a kangesi papa na Guy Pablito. Aouti Hollande, à côté, à Bouki Chambre, à Jubilo Gazagi, na chambre à Guy Pablito, papa Oyo, aloba alobate, papa Ndombele, aloba alobate. Moi, si on a combo ya Kadiboyika, à Dui, à Kangisi, papa Obozo Monoyo, Ndombele, les grands Ndombele, signé Doge, ou voyez bien, on a Ngiringiri, papa Ngo, yeyo. Alors, bah, yo kanite pona nini. Ye fale tango ya ki, oute ki Hollande, fala benga papa Oyo, a bengi papa Oyo. Te, mbala moko akoti na chambre, a du biloko eza ki na kati kuna biloko mwana ye. Papa lobi, mwana nga uti okufa. Nanu kutu, na kundiye malamu te na mute mwana nga, yo uti Hollande, o ye po ya oseme desorde, awa marge biloko eza li ya bino mbale na mwana nga me. Kame mi fale, o kontakte nga tu sana makambu, nyostu na ndenge ya kimia. Alors, Kadiboyika a sepelite, a zui grand doge o bozo mona ivie oyo, oyo yeyo, bozo mona e boye, moutinyo sa ebe na kombo ya Ndombele, vien Ndombele yeyo, donc a zui Kadiboyika yeyo, a zui mbalamoko papa oyo, a ryo kota e na makala. Donc, na minchi o papa azala makala, ye wana derrière le baro, tala ye wana papa o 74 ans, na vina yebi barote nana kota pe présenté nana kota makala te Kadiboyika mutali boso akoti siye makala likolo ya biloko ya mukili sikoyo batu o nyos tu bozala kana ba papa ya mibali na mino na bandako est-ce que comportement ya boy bo sepeli nango hein bandeko o ya Kadiboyika bo sepeli na comportement ya mwana bino papa o ya otokufela mwana egi Pablito kalate. Ye awuti Hollande mbala moko ba yokanite okoti se papa ba na makala atakutu bo yokanite okota na papa ya mobali na yo na makala koko ya bana na yo tala papa ba to ye assistant ko lila liwa ya mwana ete yo Kadiboyika okoti se na makala en tout cas biso atanki ba juge to condamner mama oyo Kadiboyika oyo na 25 ans de prison ferme ce que moni li biso ye azali na wanted bo luke la biso ye bo kangeli biso ye to tindi ba FBI na biso comme ça ba meme la biso ye na kati ya prison azana droit mo côté ya kokoti sa papa ya mobali na ye na prison Kadiboyika ozali maudite ti mukolo ye sa koya ozana benediction mo côté awa na micho na zolo ba de la part ya peuple congolais parce que ba bengi ngai ba pesi ngai sije ya ngoto zali kolobela alors na tuni bino batu bo commentaire na le news star comportement ya boye moi si akangisa mobali ya papa mobali akangisa papa ya mobali na ye ye yotala papa batu ye na boloko azako lela alobi ah osalinga bo pona nini oyebi ba garda vie oyo ba yebi yango bo yebi yango na kati ya Congo donc eza malamu te koko ya bana na yo niveau yo ke na ye ezalaka te Kadiboyika en tout cas place yo zali soko sengi pardon te ozala benite donc ozali maudite ko banda lelo ti mukolo Yesu akoya na busani pete bambote na nga epaya famille nyoso Ndombele o atanga meza li Ndombele tala ndenge Kadiboyika a emilie bino Rachidi Ndombele Yvette Ndombele hein nazo ko bona pemba mo Guy Pablito ndenga kufi ke sonami repose en paix mi de Pablito Blaise Manzambi tala ndenge ba emilie bino place ya mwasi oyo na kombo ya Kadiboyika mwasi ya Guy Pablito azela ki liwa ya Pablito po akendo ko zoba biloko nyoso etikala ki ya Pablito a renye nango na Hollande na mobali mosusu mais lelo makambo yo sali
Mutumungu asepeli na yote. Donc mbote bele pa ele news star vina nga ilo wabia hapa mata sabi na kati vina vina patibo fundi le gire koduzo hapa na kati vina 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 edisi ipulu asene bote mbote ma ya mama nire makamba mbui tolo bani don toza nasia nana nasia kubanda leo ti mkolo yese kuyaa